Shalom bien-aimé. Na pamboli bino nyoso na kombo na Yesu place bozali. Na kumisi nzambe pona opportunité oyo a pesi biso susu to monana na banda kuna bino place bozande bozonda susiko na YouTube. Na remercie ba mama surtout o ba bengi. Ba mama mingi ba lobi ke ba landi mama Bena. Ye mutaluke biso mama oyo. Alors na respect o to zara nango e pa ba mama. Ba mama ba bengi nga tellement mingi. Et puis ba ba mama nde ba singi na sala vidéo oyo. Parce que ba mama ba lobi pasteur to na besoin yo moko pe oloba pour na o éclaircir makama onde ngizali. Parce que biso ba mama to zui décision ya kokende liboso parce que biso nde toza ba première victime ya makamozo le kana Congo ba violer biso ba tiki biso ba veuve ba tiki ba na biso ba orphelin ba orpheline. Alors toza tellement déterminé na révolution o ezo salema yo o expliquer biso parce que to zui détermination ya kotia ba mbongo na biso. Et puis moto ali bosso akende ko tia 50 livres na na compte ezali pe mama. Alors na moniki ba ndeko ba telemi penza quoi que ezali penza eza penza bitit na ngati ya ko sala ba video et puis nde na baiki na za penza kin penza te donc na za penza vraiment na moment on a lingi penza ko leka na media penza penza te pende na linga penza te koleka na media mais ba mama balobi que ceux qui pasteur ou leki et que ça la peut bien pour na ko expliquer makambango pour mama msu bazo comprendre bien te mais ba mama belé ba landi ba émission o leki na YouTube et puis na ndenge mama ben na BTCT ezala ki tellement malamu na pesi mama ben na mbote place aux ali kola pa mbona yo ezo la ki ça vraiment émission na yo on l'appellera femme. Et ça c'est penza ndenge nini ozana souci ya mboka. Et puis na zalaki ko sola na ndeko msusu bandeko ya Allemagne na sola pina bandeko ya Belgique na sola bandeko ya France et balandi tellement mbela oyo to pesi na na YouTube. Et puis ba encourager biso balobi ke to le capé to sala vidéo oyo pona ko pesa ba éclaircissement. Alors ba ndeko ya Allemagne na pesi bino pe mbote ba ndeko ya Belgique ba ndeko ya France na pesi bino pe mbote na remercier soupe ba mama surtout OP ba benga kinga pona ko encourager nga ba lobi ke to mona ki yo oleki na TV par après to ko mona susu ko lobi ke ba ndeko ba linga ki ba menacer yo ba msu ba moni deja comme si ba menacer nga ba menacer nga ite mais ezay ke ndenge ka ezalaka ba menace mais ba menacer nga ite ezali ba avertissement ki ba menacer nga sur na leki na télévision to zongi na ngo souhaiter mais merci mingi na soutien na bino bolobi na ngai ke bozo landa bozo supporter et puis bozo ta la évolution ya état de santé na ngai. Alors soyi bo moni ngai quelque part ba betinga to ba bominga boye ba ki ezali kaka likambo ya makambo to loba na kombo na Yesu nde to conjugara verbe et puis ndenge to zolinga révolution na mboka na biso ezali kamsute ne nzambe a pambola bino nyoso na soutien na bino obo pesi passe na lobaki fo bobengaka pona ko pesa biso ba encouragement na lembaki tellement que nde komsuza sole nga na Allemagne na pesi nga autorisation te na tanga kombo na ye ayebi singa bi pasteur yo moko lobaki ke mobali akufara a genou te. Alors iloko na nde telemi singa liso na moni ke eza tellement na bato ebele oyo baza ko supporter biso. Et puis quoi que na lobaki na ye que malgré tozo lika na télévision te ala na biso na ba YouTube abina ala na rabino na YouTube na ala rabino na Vimeo na émission ya jeune kanga makamno so bosara na internet na ala ndaka yango mais passe na ofe so courage ou continuer toujours parce que mobali akufala a genouté. Alors ezape eloko o ba mama ba bazango déjà slogan babi mobali a solo akufala a genouté. Merci nzambe apambola bino. Na remercier sou mingi makasi ndeko nanga moninga malamu oyo pe a encourager nga tindiki nga penza na lobela na sala video oyo parce que moninga malamu lobi papa biso tozo compte et puis d'ailleurs andimi yepe ape sa participation na ye lobi pasenga na ope sa 1 pound te
ngana opesa 1 pound et puis moninga malamu apesi pe ide msuya malamu alobi ke soki to ko continuer boye au lieu zalaka ka pour une fois soki bande ko msuba ko kozala na volonté ya kosala ngo régulièrement chaque semaine batcha kata 5 livres na ebc na bindingo za no sali penza bien alors nzamba pambola opo na ide wana yo sali. Alors, tu cotes sur mon balamon à comité de crise. Comité de crise, ça coûte c'est élargi. Par maman Bena, besoin mon avant mon inga malam bazar déjà wana. Tu coyer bas au solané ni au salapé département ya par maman ya comité de crise au yopon à bosonga. Tu cotes que le côté parce que na mona qui suggestion to proposition à mon inga malam ou ezali tellement bien alors bien anga papa. En tout cas, ezala kaka eloko ya une fois t. Mais ezala eloko tu co continuer nango. Alors, na mona ki ki eza idée a bien. Alors, tozo continue na opération oyo ya révolution pour na participation ya ba congolais oyo baza libanda awa na Angleterre, na Allemagne, pe na Belgique partout na diaspora place boza. Et puis ba congolais o baza na kati ya Kinshasa, na kati ya Congo baza pe d'accord ya ko participer financièrement pour na ko soutenir révolution oyo. Nali ko expliquer lo moko na ebike ba konzi bazé belé na kat na biso ba congolais nga nazana nga mukondité nazana nga mutu na kati ya bato profession na nga eza pasteur mais nazalika ka moto na kati ya bato o nazana souci ya mboka na nga tango nazo tanga bible ndenge mundele asala te ke biso to comprendre ngo parce que la plupart de personnes ne réfléchissent pas ne raisonnent pas au contraire bazana manière moko ba répétaka o bango ba yoka. Oh, la connaissance que toi tu as acquis est plus puissante que oyuba yebisio ondima. Alors nga nazo comprendre que nzambele la saint mokili asali bato nyonso na mabele na bango biso toza ba congolais oza ta ya côté ya penza te ezali kaka vidéo nazo sala pona kotindika bato ba bima na nzela alors pe ba contribuer financièrement na ndenge tokani kosala comité de crise oyo pona ko soutenir bandeko na biso soki olingi o participer ba detail ezali bandeko baza na numéro na nga bazo pesa bango ba numéro na nga bazo benga ngai mais moninga malamu apesa inga pe ide mususu alobina nga moninga malamu za mutu a pesa kinga place yoza losako nzama pambolo esika yoza mama alobi na ngai kozala pe bien sûr bolobika ba détail yango na télévision eza risque o to kozwa ya kopesa ba détail na télévision pona bandeko baza na Allemagne bandeko baza na Belgique bandeko baza na France o pe balingi ba participer na comité de crise oyo biso to sali awa ba détail yango yo ezali HSBC Bank bato ba na libanda soko za na libanda oza na kati ya UKT olingi o participer soit na 1 pound to 1 euro to 5 euro to 10 euro ndenka yo money mais banda to bandi opération wana mutu moko te atie 1 pound bande ko nyoso baza déterminé ya kotia ebele moto ali bosso akenda ko tia 50 livres mutu mususu a sali na disposition bande ko bele baza na disposition ya ko pesa plus que ça bande ko mususu ba bito ko pesa ba 1 pound te to pesa ba 5 pound tozo pesa ba 10 pounds, tozo pesa ba 15 pounds, tozo pesa ba 20 pounds et ainsi de suite. Ebite na ya kobate record ya 50 pounds ou ya moto liboso a pesa ki. Pona bandeko baza na libanda okoki kopesa ka valeur ya 1 euro tope ndenge yo olingi. Alors detail yango yo ezali okokende na bank okobeta nazo ko epele chaque lettre pour bozala na difficulté te. M I 2 ya lettre 2 L G ya Grégoire B ya bébé na 22 na suka wana ezali to bien en Angleterre a Swift code suko linko kendo kena bank obeti Swift code ezali M ya mama I ya end D ya Didier L ya ligne G ya Grégoire B ya bébé Otie 22 na suka. Alors bande komsu balobaka ezali IBAN a bande komsu balobaka IBAN ezali G ya Grégoire B ya bébé 38 M ya mama
I ya India, D ya DD, L ya ligne. Et puis au commis 400, donc 400 500 8107 5829. Na zongeli Swift code soko linko tiambongo na compte ya comité de crise oyo. Swift code ezali M ya mama, I ya India, D ya DD, L ya ligne, G ya Grégoire, B ya bébé, Oche 22 na suka, IBAN to IBAN dengi bandeko babenga ango, ezali G ya Grégoire, B ya bébé, 3, 8, M ya mama, I ya India, D ya DD, nabi D, lettre D ya Didier Toloba, L ya ligne, après au commis 4 0 0 5 0 0 8 1 0 7 5 8 2 9. Pour la bandeko bazali awa en Angleterre, ezali simple HSBC Bank, saut côte ezali 400 500, et à compte number ezali 810 75 829. Bandeko bazana UK, banque ezali HSBC Bank, saut côte ezali 400 500, et puis account number ezali 810 75 829. Pourquoi to sali yango ezali pona ko supporter bandeko na biso oyo bazali ko bundela mboka na biso na kati ya Congo? Il faut comprendre na PCP lo sa ko mingi na ba combattants nyoso oyo babundeli bazo continuer ko bundela mboka oyo, so epe biso tozolo baboye eza grâce na bino oyo botelemisaki biso. Malheureusement ba combattants ba komi divisé na ba camp ebele, alors nzamba pamba lobe na musala oyo bosalaki combattant de na lobaye ke mobali akufaka genoute botele ma place o boza divisé, et puis bo continuer boza banko e bino mo banko e ba fansa ka bangote. Alors boza mibali boza bilombe na pesi bino lo sako mingi longo na place bozali, bo continuer na mouvement na bo luka ko organiser ce ba marche to koya bandeko bo ganza bo ganza ba marche bo ganze ba marche bo benga ngape ngape na roya bo ebisangana cha mololo na ochape mololo pona Congo. Nous ferons tout pour na tous la délivrance ya mboka na biso. Alors comité de crise est un mouvement té oyeyé et remplacé par mouvement mususu. C'est bonne volonté ya biso bato oto monique bandeko bazana Congo ba décider ba téléma. Alors révolution ici et bandi. Le quoi révolution ici et bandi et bandai ka loko la jeune. Na ina betali solo le 4 janvier ndenge bandaki le 4 janvier bandeko mingi ba yoka ngote. Bandeko msu ba yebi place moza na matongé comme on les place du 4 janvier. Le 4 janvier 1959, ezalaki na bandeko ya parti politique ya Abako ba décida ki basa la réunion na Rwanda mboka na biso ezalaki colonisé par le Belge. Alors ba singa ki autorisation ko sa la réunion na bango. Rwanda biso na to botama kité to zalaki na onté ngako na machine de fabrication na kota ki pe na onté. Mais ezabiloko to tangi l'air to botami. Le ba singa ki autorisation et pesa mela ki bango soki pe pesa mela ki bango te ligamone za clarté. Alors ba politicien bazaki na place de 24 la place ya Matongi wana na presque Savubu na Matongi na place otobenga ka le place du 4 janvier ba basket et beta mape wana. Alors ba politicien bazaki wana bazali ko discuter mbila ya ba Belge yi wana ezali ko beta masasi sikoyo match ezali ko beta na stade Tata Raphael oyo ekomaki stade du 20 mai. Match wana ezalaki entre Vita Club na équipe moko ya mukie oyo babengi Mikado. Eza ba équipe okutu biso toyokaka na sango, mais V Club tokutu to botami tokutu yango, et puis ngape nazali ko supporter V Club. Mais il s'est fait que Mikado a gagné Vita. L'air Mikado a gagné Vita, eza lokola équipe moko ya mukie e gagné Chelsea na tangi Chelsea ponga kumisa Chelsea. Alors, il gagne Chelsea, alors va supporter la Chelsea, to tomboki. Ndenge pe zalaki Mikado e gagne Vita. Alors Vita ze équipe amunene équipe amuki gagné yango. Alors mu boule bandaki.
le mobule bani ba supporter ba o ba yibi Kinshasa bien ba supporter ba uti siko na stade tata Raphael na 20 mai wana ba bani ko kita ba kuteni siko na ba politicien na place du 4 janvier ba kuti siko ba mindele to armée belge ezo beta pe masasi alors ba supporter na kanda ya bale ba koti makambo ango na nko ba koti ango na kanai nde yango ba bengaka le martyr de l'indépendance ba politicien na ba supporter ba zaki ba membre du parti politique te naza ko insister histoire ba yekola ka yango ezo pesa yo enseignement pour na présent na futur alors ba to ba zalaki na politique te ba zalaki na bango kaka bato ya bale ba ke na bango kaka kotala match na kanda wana o ba poli ba ye basangani bakuti mobulu na place du 24 janvier et na place du 4 janvier ba politicien na ba mbila ya ba belge alors bakoti mobulu wana na kanai bakoti yango na nko et na nko wana bato bakufaki et loko wana nde ebendaki indépendance ya le 30 juin 1960 ba politicien ba fandi sikoyo ti babandi ko négocier ti na table ronde. Ndenge moko pe awa, il y a eu un groupe de politiciens na Rwanda ezaki initié par ba politiciens otoyebi ezaki ba Martin Fayulu, ezaki ba Mokia, ezalaki ba o msuna otanga kombote, ba yokanaki basala mouvement na bango oyo bazobenga sauvons la RDC. Toyebi ke mutasala sauvons le Congo lelo oyo boye, akoma na ebaba. Alobaka na ye évidemment maloba suma ba sauvons le Congo te. Alors Fayulu na bande kumsu ba yokanaki basala mouvement ou ba bengi sauvons la RDC. Alors ba komaki ko partager ba track na ba wenze na ba coin na ba carrefour kuna na kin pona ko mobiliser population pona ba teleme la loi oyo Joseph azo kotisa parce que alobi ka ko changer constitution te alobi peke a ko obéir constitution. Dans l'entretemps baza na ba député na bango na kati ya parlement wana oyo ba glisser loi oyo bango ba glisser ezali loi ke ba close nango munene ezali ke avant élection présidentielle et salement il faut basa la recensement. Or soki ba lobi basa la recensement wana na ba condition nyonso ya recensement ba ye ba mutu na mutu ce qui est une bonne chose mais mabe nango ezali ke ekomema Joseph na pouvoir ti na 2021 parce que recensement n'est que ça n'a pas moins de 3 ans. Or, biso to lingi ke 2016 Joseph doit partir. Ne yangwana sikoyo Martin Fayulu na bande ko mususu ba telemaki bandi ko distribuer ba track na ba track wana ba kangaki bango vendredi. Ba tie bango garde de vue ti na pokwa. Na pokwa ba libérer bango. Ne sikoyo salamaki sikoyo ke ba politisi musule ba moni loko wana ba koti pe likamango le ba koti likamango ne mardi eza eloko ye na surprise te nazokamba bande musu bazoba eloko yango biso na surprise parce que bolandaka information mboka na biso te biso tozaka connecté na bato wana minute par minute tozaka penza connecté tozaki connecté depuis vendredi toyebaki makambo nini ezolela parce que mobule bandi lundi te mobule bandaki vendredi ler bakanga ba Martin Fayulu parce que bazokanga bazokabola ba track. Alors ba kangi bango ba tiki bango ba sala ki soki combien de wana na pokwa. Alors lundi siko lokole zalaki jour oyo il a fallu ba sala marche wana gouverneur ya ville abandaki ko compliqué bango mais bato ba yebaki déjà o ba yoka ki de bouche à oreille makambo etambolaka de bouche à oreille na beti lisolo ya le 4 janvier mutu moko ta lekaki na télévision mutu moko ta komaki na journal po baloba ke non bino basupporter avei ya soki bopoli kuna boya koto na place oyo nayebi kombo bana obeka ngo kalate parce que biso na r1 tozalaki te na 1959 toyebi te boya awa tosala mobulu te révolution eyaka ndenge wana ezalaka mpe na besoin leader te nayebi ka bandeko mosusu balingi bakomplike bakongole koluka leader nani révolution ezalaka na besoin leader te. Parce que Moïse l'air nzambe azana plan ya kubimisa bana Israël bana luka leader te bazalaki wana bazaki esclave Moïse azaki na kati ya zamba azaki même pas en Égypte Moïse azaki na madia musika azaki même pas
Erwana azalaki na armée te, Moïse azalaki kosalela mote, azo kosokupe na bafere ya beau-père na ye, azalaki na mwasi na ye, azalaki na bana ne mibale, azalaki na bantaba, na bameme ya bokilo na ye, azalaki kosokupe na yango. Jusqu'à ce que place wana ye azalaki, nzamba yebisi Moïse, alobi na tini osuko na Egypte kene libere peuple na ngai. Et na moment wana, na Egypte kuna pasi deja elekaki. Moïse lera ye, asangani siko na bakonzi, ya ba juif oyo, bazalaki deja na kati ya Egypte wana. Et Moïse a dit que l'ainsi dit l'Éternel. Alors tout ce qui est compliqué, c'est que les leaders sont les révolutions dans la révolution qui est en train de se faire. Exemple à Burkina Faso, tu as un exemple, mais la révolution est en train de se faire. Il y a un exemple qui est décidé à Téléni. Alors dans la minute, le rôle de l'Andiso est le proverbe, est le Ekanga, est le Mama Bena, est le Moninga Malamu. Ezala ngai Jean Fosso Nzubila, ezala Pasteur Chabani, bandeko nyonso tozobundela Congo, rôle na biso sikoyo ezaka ka moko kotelemisa peuple abanga lisute. Parce que soki tofandi esili to raté na parlement kuna bakokotsa toujours lowana, bakoluka toujours manevre ni bakosala pour Joseph azana na pouvoir au-delà ya 2006, ya 2016. Alors ndenge bato si batelemi, biso mutu bandeko koloba Kabila dégage. Mais na kini kuna siko bazui ba pankade ba komi koloba Kabila dégage. Alors le babanda ki makam na bango lundi ba sala ki ba disperse bango na minute on azolo ba. To e ba ke na révolution aussi bandi ba de si ba koufi déjà. Mais gouvernement zolo ba ngote a peu près déjà 100 personnes baza disparu. A peu près nan azui nombre ya ba morte a part ne ba loba na nga 2 personnes déjà ba koufa ki mais 100 personnes baza disparu. Et puis o baza blessé na ba bal baza ebele. Ba misusu baza na bopito baza na ba besoin ya ba soutien baza na besoin ba mbongo. Alors tous ont besoin de participer. Et puis moi je me rappelle que le deuxième jour nango balobi na biso na zui message babi mais bino bobanda côté le misa biso to bana mouvement bolobaki na biso que révolution il faut bana na Kinshasa bosali makere bosali makere bosali makere siko biso to telemi bino bofandi soki za ki JB aya robeta musique ndebo bino banzela ko empêcher JB robeta musique. Alors bien aimé dans le Seigneur, les amis combattants, les pasteurs, bozomo na teke likambango ebandaki na diaspora biso te mutu bandiango bino batu bobandaki yango mpona nini siko oboye bato yango ya Kinshasa oyo tobandaki kolobaki bango nefo batomboka babandi kotomboka pourkui biso tofandi siko na bandako pourkui tobandi koluka bapréalable lisusu eloko bolukaki mbula na mbula na biso te mpo bino batu bobandi komba biso te ngana nanga pasteur nalobi naza moto na kati ya bato netil ke naza pasteur naza mpe politicien te. Mais est-il que bino bobandaki yango siko ba congolais na kati ya mboka kuna ba telemi. Alors ngapi na telemi sa bino ba kombata ba bankoi bankoi ba fansa ba bangote. Na telemi sa bino bo sa quelque chose lokito eyo kana parce que miso ya monde entier ezali siko na Congo. Eza la gouvernement britannique ezota la comment les congolais vont réagir. Eza les États-Unis bazota la comment les congolais vont réagir. Et à la France, bah pays nous internationaux, mis sous la bango, ils ont braqué sur le Congo. Comment nous allons réagir? C'est que bien nous besoin sani. Au niveau de l'Canada, télévision, mon père ça va message au lundi sabato. Bien aimé dans le Seigneur, ils ont moment où ils collent dans un peuple nous sommes manandés là. Na Kinshasa na tous plus de 13 millions de population. Et puis Joseph P a sali plateforme naï. Et puis après ça, bah député, il y a mouvance, il y a majorité présidentielle. Bah député, on a besoin à 100 000 $, 100 000 $, 100 000 $. Question à Ngezaboui. So qui, bah député, on a besoin 100 000 $. Bon, bah passer collabo, besoin combien? Bon, on tous en a poto, besoin combien? Moi, je ne crois pas que Joseph a quoi qu'à corrompre bah député. Il y a majorité présidentielle. Bon, après ça, bon, on a bah passer au bah travailler, canaille à la diaspora. Ne ya mona na zomona ki bato na ba telemela ki biso bien avant parce que si bazui peut-être mongo na na evidence te mais na osala ka analyse lokola simple moto ler ba bato e dinda ki na Kisasa ba bato ko tuté ba bengana ba congolais na Brazzaville to mona ki awa na Londres un groupe de gens ba leka ki na télévision ko senga mongo pour na ba tinda na Kinshasa. Alors bon bola ki sasa ko bino yote vrai li kambo siko ya ngoyo ya ko telema ya ko senga mongo pour na soutenir révolution. Ceux qui pensent que ça collaborer, na mettre bino na défi. Bolo ba na église na bino ke ba telema. Bolo ba na ba to ba yuka ka bino ke tango yango na mettre bino na défi pour na bolo ça ke boza ba collaborer. Pour bon moni ça ki bino moko ané passé, l'air ba bengani ba congolais na Brazzaville, tout le monde na ba pasteur, tout le monde. Beaucoup mais ko singa ba mbongo pour boti na la Congo Kinshasa. Si ko le peuple congolais a bimi na nzela
nazozi la kaka pebino boleka bon mobiliser peuple pour aller kananzela bon mobiliser bango babima parce que un peuple se libère tout ça a besoin de leader moko te politicien parce que les politiciens sont tous des menteurs révolution ça en a besoin de liberté révolution ça pour ma il y a peuple na beti li sur le 4 janvier où peuple ça besoin d'indépendant ce sont pas les politiciens qui nous ont donné l'indépendance ce sont les supporters de vœux club au baouta qui na stade ne ba sangani na ba politiciens na sala ba martyrs ba za ba kufa wana n'était pas seulement des politiciens ba politiciens musala ba ko hijack les kambino bo sa même révolution oyo ba politiciens oyo ba za ko use ka population pour so population limité politiciens mo ta mo na balabala te et puis politiciens mi kotra na pouvoir te ce qui peut pas nous qui était ce qui peut la voter était voilà pourquoi ba politiciens ba sala ka yeux doux et pas ya peuple parce qu'azo luka pouvoir peuple apesa yé ce que au peuple congolais place yo zali na kati ya Kinshasa awa na diaspora ta yango ozana ndeko na yo azana Kinshasa yepesa bango ta yango musalo ba kombata ba bandaki na diaspora espiwa neke na Kinshasa alors ba kombata ko baza a bazuka nga botele mandenge bo mesane ko telema bo sangana bino no sune bo mesane ko sangana bo longola eloko e divisa ka bino parce que Congo za mboka munene e za mboka plus de 73 millions d'habitants mutu moko te mutako ta musamboka ana pe mutu moko peka te mutako ko mener révolution mutu moko peka te to un groupe de gens kakate mutu bako ko sake makambo changer pour na indépendance ndenge za ki na makambo bale boyeba ki ke na suka na ngo ba lumumba ba bima ba chombe ba bima ba ba kasavubu ba mubutu ba tebele oyo ba kufa mingi mais za ki le kambo ya bale. Alors bien aimé dans le Seigneur, tout ce qui a la différence na biso, bino ba combattre en place besoin na solo baka en tant que pasteur. Bosa ba différence na bino bo mettre en de côté, les gamoto bo bana ko bundela oyo. Bo beti ba lumbe lumbe ba tout ça ezaki po mo ba congolais ba tele, ba tele mi. Ba landi pe modo de bino bo pesa Kabila dégage. Alors to ko ko tika ba ngote. Alors ngai pom na ngai ezaka pom ya ba pasteur et ba pasteur pe ba koma koloba. Bien aimé dans le Seigneur, pourquoi tu as une contribution wana? Parce que le tu as une contribution wana, bah tu suis information et pas ya bah policier na biso oyo balinga ka Congo opi bah coopérer na biso bah policier na bi bah politicien ti bah policier bah passer biso message na vérifier information wana depuis Kinshasa et ça livré et que Joseph Azolinga a désarmé bah policier. A pesa bango minduki o ezali na mandoki te mais ba soldat na ye ezali différence entre soldat ou militaire na policier siko ba soldat na ye mingi bazawa na baza ba congolais te bango baza bakozana ba arme na ba masasi ya solo solo ce qui peuple bimina nzela bakobeta ce ba beti ba longoli ebembe ba ndenge ka ba sala ka système wana ce que ba policier na biso ba informer biso déjà le ko wana ke Joseph aza ko désarmer bango akopesa bango ba nzete akopesa bango musu ba manduki ya pamba ezana masasite alors ba soda o yaye Joseph ba ozala included na ba soda ba policier na biso neti o ba ataka ki lundi na mardi baza ba policier te ba latisa ki bango tenir ba policier mais c'était des militaires. Oyo kati na bango zaki ba congolais pété voilà pourquoi ba beti me ba kudura kasongo ba masasi ba beti ba etidia ba masasi parce que bino bo mona bana bilamba ba policier mais c'était pas des policiers tout ça là qui eloko o na le 16 février leur ba église et tomukaki na série ya Mobutu alors na zo senga que ba ndenge ba informer biso ba soda wana ba pandi bango sikoyo nji leza ko yinda na limité ba soda bazali na Kinshasa Kasavubu Lingwala ba soda bazali tout autour à parler du peuple kutu kolobate comme lokola camp militaire alors ba policier bazana besoin to aider bango to ko koloba makam no sona média té bazana besoin to aider bango to zo senga pena ba policier ba policier pena ba militaire o bazana kati ya FARDC ba o baza ba pire congolais o bazo mona ke na kati ya mboka na biso ba bomi plus de 13 millions de congolais et que ba violer plus de 800 000 femmes y compris na bana 4 mois ba violer bango ba kati ba mama na biso mitu vivante bazo ko tobola libumu ya mwasi azay ba bimisi mwana ba atrocité wana bino ba tobozana na armée bosangana na peuple s'il vous plaît to yebi ke ba généraux bazali. Tu yebi ke ba colonel bazali, tu yebi ke les hommes de troupes bazali, tu yebi ke ba lieutenant bazali, tous en a besoin bo sangana na peuple, bo aider peuple. Peuple azo ya na mandokité.
peuple azoya na mabanga te, peuple azoya na masasi te, peuple azoya pe na ba arme blanche te, peuple azoya na makolo, azoya maboko pamba. Azo kende ka na palais du peuple esika oyo mibeko esalimaka. Azo kende ko déclarer que non, constitution wana botoucha ngote, ne touchez pas à ma constitution. Quoi que madame nous ezana kati to lingi ya ngote ko za réviser. Mais boba ki sa article mususu te oyo ko permettre que Joseph to un de ses proches atika la pouvoir. Pour ba ko ko sala PG que na 2016 Joseph a longwe mais ba remplacer ka un de ses proches. Alors toi na besoin pour récupérer mboka na biso. Et loko peuple azo senga ya ngwana. Peuple azo ke neka na malembe inutile obeta mutu masasi ko azo ya na mbelite yo so doko ko beta mutu masasi soko santi ko za na danger mais peuple azo na maboko na makolo aza pe na nzala aliaka bien te mais azo ke ndi soko kubundela mabele na ye pe azo ke na parler peuple pona koyeba sa bato ye a votaki o ya tindaki wana basa le loko wana te parce que peuple a boya ngo pouvoir repesa mana peuple. Pourquoi faut bomba biso parce que tozo Lucas ko bundela mabena biso mando to pesa ki bino biso to vota ite pour toi na diaspora mais ba obazana katia ki sasa ba vota ki mando ba pesa ki bino ko kit loko mande ko ki bobenya ngo Congo démocratique pourquoi ne pas abandonner dans la paix pourquoi bozo bangani pourquoi siko bokomi ko zo mando ki botali sangwe pa na biso et si déjà bolimo si 100 personnes kaka lundi na mardi 100 ba blessé ko tuna to zui quantité bo beti beli masasi mama mo ko tazole la mwana na ye azaki na ye ko to leka kaka bazui ba ko tie na jeep bo to sali bino ni yo policier soki ko ko zala na motema ya congolais tango bande ko na biso bazo ya lendi tika ba obaleka to zala mando kité bazo ya pe na mando kité bazo sala pe moto mabete tika ba obaleka na parlement wana et ko revendiquer esa droit na biso. Alors bien aimé dans le Seigneur place bino bozali na sengi ke bobi mpeana nzela awa na Europe bande ko bos organiser na sengi ke bobi mpeana nzela place bozana Kinshasa kuna na Lubumbashi na Katanga esa na groupe déjà ba policiers étrangers ba koti et bazali ko enlever même bato baza ko enlever bato vraiment soki ba monika mo groupe a 3 4 garçons ba enlever bango bazo boma na ndenga mukete na Katanga. Et puis, na Easter, ils ont plus de 45 000 militaires. Au-delà, si ba koti, baza ko boma, baza ko éliminé. Alors, na katia Kinshasa kutu, ils ont envahi. Alors, ceux qui peuple alobi trop, c'est trop. Biso ba toa diaspora. Tu sengi nini. Tu sengi ka na bino ba maman. Ba papa. Bande ko basi pe mi bali. Bokota na katia comité de crise ou tu sali. Leka na banque na yo. Ne fiz que 1 pound to 1 euro. Soko lingi likama 1 pound to lingi likama ya 1 euro te. Pesa 5 livres soko lingi. Pesa 10 livres soko lingi. Ou bien sala lokola bande ko musoba lobi no biso to pesa ngote to pesa ba 50 livres. Eza ka na volonté na yo. To pe landa conseil ya moninga mala parce que moninga mala malobi ye akobanda ko pesa chaque semaine. En tout cas place yo zanzamba za na yo na ba ke si oko dia na comité de crise o to sala. O panza sangwana tokende nango parce que soki ba réussir quoi ko maté biso lundi révolution silité tokotika lokola volcan toko continuer opération o parce que biso to yebi li solo indépendance to yebi que indépendance ezo maka na ba politiciens té indépendance ezo maka na ba peuple o ba uta ki na stade Tata Raphaël. Alors bangonde moto ba pesa biso indépendance bangonde bazalaka ba martyr ne ba politisien ba ke ko salo ya bango likopa na bango ba ke na table ronde ba yokani makambo ba yokanaki po ba kabola ba pouvoir même si ko boye okomona bango ndenge bazawana okomona bato ya parti ya Kamere bazobimisa Kamere liboso bato ya Mokia bazobimisa Mokia liboso bato ya Fayulu bazobimisa Fayulu liboso bato ya Frank Diongo bazobimisa Frank. Donc chaque groupement mutu nyo salinga mona na kingai na zaraki ngai na zaraki mais awa ezana no te ya kuweli la nanite awa ezali te ya peuple nyoso tusangana d'abord to bimisana no banguna oyo baza kati na biso soko liko contribuer na lobby ozana kati ya UK awa oko pesa mbongo na yo na oko contribuer na HSBC bank sote code ezali 400 500 et puis account number ezali 810 75 829 810 75 829 soki ozali na libanda ya UK
oko contribuer na yo oko Swift code nazo pesa Swift code ezali M I D ya dodeto didi tonini L ya ligne G ya Grégoire B ya Babi na 22 na suka aibanto ibandenge mutamta benga ango selon prononciation de bozana ngamba maikuna ezali G ya Grégoire B ya Babi 3 8 M ya mama E ya end D ya dodé to ya didi L ya ligne après otie 4 0 0 5 0 0 8 1 0 7 5 829 alors ezali ba to pesi ba detail nyoso yangwana soki ozana motuna kotuna po mezalite toza toujours na disposition na bino et ba information ezebele moyen to pesa ngo nyoso na net ezati mais appel na biso ezali ka pona ko motiver bino ko iba ba realité oyo ezali ba préalable nyoso boko ko sala bo pesa yango sima nzambe ayeba ko pambola bino place bozana mabota na bino et puis ngolu na nzambe ezala na bino na pamboli bino nyoso kati na kombo na Yesu alors to na pamboli bino nyoso na kombo na Yesu nzambe ayeba ko pambola bino alors to kutani lisusu mbala ya sima bye.